President Volodymyr Zelensky ya Ukraine abengisi bana mboka baye banso kopesa maboko na mampinga. Akati boyokani na Russie mpe alobi bato mingi bakufi, pene na 140. États-Unis na Albanie basengi ete Conseil ya sécurité ya ONU endima lelo mokano mokokitisa likambo Russie nsima na kobanda kobeta babombe na Ukraine. Ezali chapitre 7 ekopesa nzela ya kosala bitumba, kasi Russie ekoki koboya yango na veto. Cour d'appel ya Belgique ebandi uto mercredi kotala bosenga ya François Lumumba, moko na bana bankondo Patrice Emery Lumumba, ministre wa yambo ya Ekolo Congo démocratique, ya kopesa na libota dossier ya baaudience ya liwa ya tata na bango. Esengeli linu ya Lumumba ezongisama na RDC na juin. Félix Tshisekedi akitani na Yoweri Museveni ya Uganda na kokamba misala mya kolandela boyokani ya kimia ya Addis Abeba mpo na mobu moko. Bakambi ba bikolo 7 ya Afrika mpe ya misala mya molongo bazali na likita liango utolobi.